Zambo Dieudonné azosalela apambola bino ezali pasteur Dieudonné mwana wa bikamwa officiel télévision. Je pense que olalinga mwa mikolo ebele tozomona na lisusu penza te, mais nzambe oyo ngai nazosalela akota likambo na yo. Je pense que kozwa temps ya kolanda Dieudonné boye eza par hasard te, eya par hasard te. C'est par l'amour eza bolingo ya kotia makanisi ya kolanda makambo na nzambe, et surtout poni kolanda pasteur Dieudonné nzambe apambola yo. Nakokende mosika te napesengela no pardon epai ya bandeko ebele oyo topartageaka na bango liloba na nzambe, tosololaka, tosambelaka ebolandaka mateya. Nzambe apambola yo, bolimbisanga mponaka mwa décalage oyo nazosala na bino so bapriere te, mpe oyo bozolandaka mpenza so na bavideo te, nayebisa bino kenda na problème matériel nakoloba ngo lisusu mingi te, mais oyo kaka nzambe akosimba motema na ye akanisi pasteur Dieudonné mpona bamateriele. Alors nzambe vraiment akanisa yo esika oza kolanda ozolanda nga. Nzambe azobake vous connaîtrez la vérité vous affranchira. La vérité c'est la parole de Dieu. La parole de Dieu c'est lui-même Jésus-Christ qui est la vie. Il donne la vie à tout le monde. Mutu nyonso ozolanda Yesu Christ apesaka bomoi. Lui-même il est la vie. Soko yeko se confier na mutu apesaka vie, yo ozangi vie. Nzamba akopesa vie. Même mokile kanelo bike il faut pas bomona ne oyo okufa te. Parce qu'on dit mais la mutu avivaka du siècle au siècle. Aza oyo nzambe, aza nzambe pe atikala nzambe, aza éternel. Yangwana sans plus tarder, na kolingana vraiment olandanga na vidéo oyo et place nzambe aza vraiment akokota likambo na yo. Bolimbisanga mingi nazaka na problème à vision, be critique les amuke. L'Éternel dit à Caïn, où est ton frère Abel? Wapi ndeko Abel? Caïn a zozong c'est la nzambe réponse. Il répondit, je ne sais pas. Je suis le gardien de mon frère. Disait Maison Babo. Qu'est-ce que tu dis fait? La voix du sang de ton frère crie de la terre jusqu'à moi. Makila ya ndekono Abel ezo ganga kobanda na mabele ti esikanga nazali makila osope. Maintenant tu seras maudit de la terre qui a ouvert la bouche pour recevoir de ta main le sang de ton frère. Quand tu seras cultivé, le sol ne te donnera plus sa richesse et tu seras errant et vagabond sur la terre. Est-ce que ça n'a pas dit le bon à la lobby? Bolimbisa. Mutu Abel na kanye bazaki ndeko. Satan a côté lié à une ndeko na bomi. Jalousie. Bando ki balokaka biso par jalousie. Ata l'étoile les akat na yo abomi yo. Abi étoile ko gusistete. Ba problème ozokuta na ngweza likambo étoile. Ba situation difficile ozokuta na ngweza likambo étoile. Yo luka étoile tenza même ta pesa étoile. Ndozo mona l'air ba mage ba mon étoile. Ba ye pa roi Hérode que monzoto moko ebimiawa. Pesa biso ba orientation aza mokonzi sika botami. Albi oh tozo koma ba konzi bi balé et ko simbate. Abi ça va bokende bo adorer ceux qui bo monier botindra sango ngapena ko adorer rusé. Mutema mabe jalousie. Azaki très jaloux à Jésus-Christ, pour Jésus-Christ. L'herbe qui ba moni pe monzoto étoile. Et pour l'étoile wana et bomi ça ba bébé bela à l'époque en Jésus-Christ. Ba bébé yo ça ba une année deux ans ba boma ki bango pour na recherche à muto à Jésus-Christ de Nazareth. Et l'ère Hérode aye e comprendre que Jésus a son ate ba kimisa. Nzamba zo yebisa maman Marie na papa Joseph o babotaki Jésus na makila we na nzoto aboki misa Jésus na Égypte soki boki sango kinga na tikeli ko Bomerod nde bozu Jésus Christ bozongisi ezana banguna mususu otozana bango ifale bazala te na mokili nzamba longola bango na mokili po ba vivre po Israël ezala bien ifale muto banda kozangisa bango kimia Goliath mokonza ba Philistin akufa po Israël azwa kimia
esengelaki David akwesa nazoyebisa David moko yo nde ozosisaki ndoki ya famille na bino ekomplike vi na bino mbula ebele etie bavi na bino na baretard soki obonga na vi mbele kala soki obota na vi mbele kala malade ekomplike ota ebele soki osala mosala te soki maladi te mbele oza na bonne vie bafere ezokende bien libala no ezokende bien soki obota kala me eza na moto atelema atrouble vi na bino nzambe azoyebisa na monoko ya zoso azoyebisa kambo aka lokolo yo trouble Israël lelo nzambe pa azosala nini azotrouble yo boyebi lisolo batumba aka na babokilo na ye baza ba innocente babokilo mibali na basi na bakoko likolo ya lisumu tata moko aka abomisa libota mobimba likolo motema mabe bapapa misato bakanelaki Daniel bakoseli Daniel makambo babwaki Daniel libula bakosi nzambe asanzi ye nzoka nde azalaki mwana le lion de la tribu de Juda Jésus-Christ de Nazareth akititi na libulu ayebisi ba lion talanga na za mokonzi na bino nga na kela bino nga na moko naza le lion de la tribu de Juda bokanga minoko na bino bomeka kobelia mwana na ngate e ba lion wana bakangi minoko le monde des esprits babimisa Daniel mokonzi atotuna ke wapi bato balobaki ke Daniel baboma ye baye babimisi wana bazwa papa na misato babimisa bango bake kozwa bana na bango na basi na bango nyonso libulu ya bankosi oyo babongisaki mpo na Daniel enzamba baloli masolo abomisi bato bakosela bango mutu nyonso azotya trouble na libala na yo na santé na yo na avenir na yo obotama osepela te ozokola makambo ezalaka makasi makambo baninga automatique mais yo makambo kaka mécanique eza na basere mosusu babali na ba 23 ans na ba 25 ans na ba 24 ans baboti na ba 20 ans babalaki na ba 22 ans baboti basombi mapango na ba 26 ans 27 ans e bakabele pe mutuka mobali na sombele mutuka na ba 27 ans elelo baza na ba immeuble baza na mbongo pourquoi yo ti na ba âge yo ezo rumela pour même bible ezo bake pourquoi ma souffrance est telle continuelle kaya ko boma ndeko na belle nzamba azotuna ye pona nazoka makelelo likambo nino sali wapi ndeko na yo oyebi tina tata mwasi na mina kufa yana mina liboso kufa ndeko na mobile kufa wana me baboma eti ngala zolo balikamba ba monde des esprits soki kotonga ngai ke yalo bakaba mate ya boy ngala za moto yo nazo kote ya makamba monde des esprits makamba délivrance makambo boyebi chaque jour je fais de délivrance oyo na ba demo bazoganga bazoyebisanga ba réalité ba demo bazoloba bato bakufa na moto azoloba na nzoto ya mwana ne ya mwasi kenga na za papa leki na ye pona ni bana yana ngai bango bakobala baza na betoile makasi boye ndela bloka mabala na bango yo nani nga mutu boye okenda na sta kufa kala monde des esprits le monde des esprits existaka Saola zol ba bokende bokende pa mama nganga na mama mbikudi abelelanga molimo moko ese kufa kala na tuna po na ni vina ngezo simbate milimo ezalaka nzamba zo tuna kaye wapi ndeko na yo abeske ngana za gardien ndeko na yebinga ndela kengela kaye alabi yo na oti makila le ya mwa ndeko na yo ezo ganga ko banda mabele tina likolo nazoka bakri obomi ndeko na yo menazo oyebisa yo akayen ozo koma maudit pe yo na bana na yo pe nyonso kosala na sa mokilo olona osala nyonso ekosimbaka te mabele kokomelo libanga e okotelengana okelo lukambongo na Europe okozwa te oke na Chine okozwa te oke na Afrique okozwa te oke na Asie Océanie na Amérique okozwa te mabele o mobimbo kotelengana kokende koluka vie ekosimbaka te mama nazoyebisa yo eza na muta sopa makila na famille na bino soki eza papa na bino te eza koko soki eza famille papa na bino be mama na bino te eza pardon soki eza papa be mama te eza koko aboti papa na mama soki eza koko aboti papa na mama te eza ba arrière parent manza bazo bake bazlakelami mabeti na ba 4e 5e génération yo za génération ni tala mal abiti sera maudit okolakama yebisanga makilo basiba lakeli mabe ya papa na bino yo zo bota mana liboma papa na bino okozala beni bana yo ko bota okozala beni tala ba papa na biso basala na ba ancien régime basali basimba ba kisi lelo ba richesse bazo teka ba richesse bazo teka mapango na bango tala mapango alimete déjà divisé tala mapango ba pigeon kuna na ba mbinza ndike bazo kabole comme ndambo bazo we la richesse
bamiso bazozwa mbongo na bameli masanga atikela osomba eloko te asali bambiance nga na kuta na frère moko bakabola richesse asimbi 250 000 dollars ye moko batiki mapango na ba 1 million et quelque bakaboli richesse basala nango eloko te moko na poto batindele mbongo na ye asombi mpe lopango biso toke tosambeli mpona lopango wana mais lokola réclamation ke ezaki mbongo akisi azwi baproblème na Belgique kuna abi botekelanga lopango nanga banyongo bango nyonso batikala moto azala lopango azali te. Qui est derrière ta souffrance? Makila, mapango esombama makila, mituke esombama na makila. Lelo yozo hérité. Est-ce que vous avez pourquoi ma souffrance est-elle continuelle? Naza mayele, naza kitoko, nazo balate pour nani batwalkin, naza ba repoussaranga, batbala kuma lokola ka bonbon. Lokola bazoka ta funiti suka lesi la boaki ngai. Eza na musala, eza na domaine na mariage. Batafu na roka baboaki, ba yoji suka na baboaki. Oza rejet. Pourquoi? Ezana bato ba botola ka betoile na bino satana koko wana kenda ko sala pacte na satana abina la comme na mbongo nana zala homme d'affaires nana comme grand commandant nazala général nazala ministre nazala député bakonza mukilo nazala grand homme d'affaires bato ngo bongo nzaba spesa bino betoile bino bato zola na ngai mais bisimba simba na bino parce que satana sala kana muto azana loko soko zana loko te satana ko rejeter yo Satana mona ke yo kozana mbongo za mutu munene azwi kaka o nzamba pesa yo apesa ngo du coup apesa succès apesa élévation apesa grade apesa ba mission de service apesa ba promotion apesa yo na fonction monde des affaires oyebani na monde des affaires ba dozo defso ba mbongo zo ketina ba banque o defa mbongo mais jouir na mbongo wana totala qui est derrière ta souffrance alobi lokolo sopi makila ya ndeko na yo mabele kokomelo moto bana na ngai bo benga pasteur Dieu donné pourquoi ma souffrance est-elle continue na comme na age nazo bala te pona nini na comme na age na mbongo te pona nini chance mbongo nazo kuta nango mais na simba ngo na maboko te ser mo kayibi singa ike papa na ke angola na simbi mbona ye na boma bande ko ba ko tindela mituka nyonso wana na bénéficier le côté bat nazo sala misala bazo koma na mbongo nga moko lelo na comme lokola boy na bango mbongo ezoki manga pona nini papa na domaine na mariage nazo bota te pona ni papa lelo za troisième mobile toko banda bien ayibi nga mbongo akena tikela maboko pamba pourquoi ma souffrance est-elle continuelle qui est derrière ta souffrance lelo soko bonga na vimbele kala kozala ba entreprise kozala ba immeuble kozala na ba bonne chose kala kozala stable na libala kala kozala bonne santé kala mais ana muto moko sopa makila lo le gangabi pourquoi papa sopa makila liboto boko zala maudit nyonso boko sala na mokili ko simba te et richesse ekotikela ko pesa mela ote alobi ke okozala vagabond errant donc okotelengana olobi ke na moni Congo eza bien te na ke lukambo na Angola otelengani simbi te. Il faut belle la Yesu Christ ndeko yebisanga benga pasteur de donner to ko sala ndenge nini makabozolo banga na zokutana nango nazwi ba déception o eza troisième mariage na bandaka nanga bie babala na bangai mais suka kama be na bandaka papa na simba ka bambongo mais na tikela kama boko pamba papa e koma kasoki nazo na bani makamna nga ba activité bufona ko ya maladie na bela ba maladie moko ifo bimsa bambongo ebele na tikela maboko pamba papa ko boto yo na banda ko bota na nga mais lelo nazwi libala nazo bota te ce sont des esprits. Il faut obéir là, le grand esprit, c'est Jésus-Christ de Nazareth. Aya abimi sa vie na aussi kabasala alliance. Koko na bina sala alliance na ténèbres. Papa na bina sala alliance, maman na bina sala alliance avec femme d'affaires. Azo ba chance abana teka. Lelo bozo ko rejoindre bozo ya papa na bino te. Debi ba famille belé. Nazo mona makambo nazo ba na délivrance. Ils ont fait ça mayelet. Na ko sambela mutu boya bota kate. Ya bia ko bota te. Nazo bana mabota na chanyoka na libumu. Azo nyoka tchana libumu nyoka wana nde ezo sise ba retard ezo ke no pesa ba semence na monde des esprits azo zo ba retard wana ya ba 2 semaines 3 semaines azo ke no pesa na monde des esprits et mutu kota zo mona ka kenet na moni ba règle papa na moni ba règle me boule nga bité eza ba retard te eza pa zeme bimi nyoka to sambela bo nyoka sera bandi ko ramper bona mabele esprit nyoka abotika e après avoir ko bengana nyoka na libumu na ye lelo sera na retard ya je pense qu'il y a 1 mois 3 semaines habitozo ça na bisiki yakana tchela comme boko chaque jour pour Satan azonga suta c'est loko c'est retard na yo et c'est ça sermon na sali délivrance jeudi combat miracle so ozola nanga so tchete be yebsa na tindolo majubana na bisa bino ke numéro nanga 84 31 161
na bandeli 84 84 31 161 benga ngai sero wana babebisa elongi tala babouton pa bapamba asomba baproduit ya ndenge na ndenge elongi ezobeba tanto akomi kitoko tanto akoma mabe achanjaka bafase nzoka nde femme mari de nuit mari esprit azobebisa elongi abiki akoma kitoko mpo mokili elula ye soki ozotala sere aza propre mais ere mo azodegager solo boko boye mpo nani solo wana ete ozotuna bamake na dale ya toilette nde na monde esprit eza lokola piscine akenda kosokola ntango tozosokola mai ya normal bango bazosokola moto na kati ya dale na kati ya bakaka nde moto azobima boye azotulanga papa namonaka na sokola na piscine mo boye lere tozosala délivrance esprit ezobaka ezaka piscine te tomemaka ye nde na dale nde azodégage solo moko boye garçon azoyoka bato bazokima yo azodégage solo moko boye nini boye oza wana oyebi makambo wana mosusu azosuba na mbetu monde des esprits bazo esprit ba évoquer esprit na ye bazo subse mobile akimisa abengane na mbetu na bala ndoki pourquoi yo mamu kolo bozo suba na mbetu monde des esprits car pour makambo esimba te pour vendre libala te pour makambo ba rejeter yo qui est derrière ta souffrance pas ce mono ezana ba pacte ba sala ba zo ba via bato ba teka et les autres nous sommes yondo sali masumote peut-être do bakeli sumuni na grave na sali pour na mériter passion yo na ebigende na nebinde babanga nzambe na luka pe nzambe. Mais pourquoi ma cambezo simbate na vie une famille maudite, une famille vendue. Bazo ba étoile na bino ba teka, bazo ba chasse na bino ba teka. L'air koko agenda osala alliance la satana a dit que nazala makila ko peso belé te yozo ba chance na bango. Donc au monde au l'équipe de délivrance c'est pas pasteur de donner Koko André ngana bien André famille na binote Koko André nani onga koko na boti papa na bango na zwa na sala alliance la satana nde na zoka ba chance na bango na teka ndozo mona mabale ezate ba progression ezate réussite ezate ba échec na ba échec même mutu musu na zo mona tambola ya kitoko te mazo sala ba faire zo mata mais yo quand même ozo luka nzambe ozo luka ezo simbate point yaka to sambela to longola obima na lien famille tala na zo bisa yo ceux qui nzamba check yo na famille ka bongo na famille ka bengele na famille mbel oza muta kalo oza muta womja la kang oza muta bando oza muta Équateur ezana ba alliance ba koko na biso ba sala bazo ba chance bato ba teka et bongi Yesu Christ le boko neza mukusete la main de l'Éternel n'est pas courte et que dans monde d'esprit et botolivi na yo na nzonga kindo cha famille ezongi selo ndo moni via muto ekomi ko améliorer libala ezalaka te mamuta komi ko bala yo ndo zokata singa famille na bino lien o makambo simba te na famille na nzela prière na biso yo ndo zokata osali me démarche ni no salite pour voyager mbongo ni ne bimite mibali ni no pesi bolingo te mibali na bazo rejeter yo ni no salite maladie ezo compliqué ba rein wana prostate diabète sa bengangai de loin nazo komisa nzambe yo zo benga te nazoka mais bato yo so bazo benga ngai bazo pesa nga ba témoignage pourquoi pas yo to bando pe ba moi prière banda kala et surtout pe bana nga bazana katekisha sawa il faut avoir la foi que ndenge nazo sambela papa yo nazo mona ete menzambo yo nazo bele tozo bele na ye abikisa ngai c'est par la foi. Même si on a aussi la prière, même si on a pesa ba témoignage, même si on a pesa te. Moi monsieur zakale to benga na papa ta la mona boy. Papa ta la nzambe no sali bo c'est ça. C'est que dans ça la prière na. Na pesi mbombo petite sœur na ngai. Non. So la petite sœur c'est trop dire. Moi na ngai ya molimo auto sala ba prière. Mbombo l'Afrique du Sud, nzamba pambola yo. Pesa mobile no mbote. Yebisa mobile na benga ngai. Na pesi maman nièce na Afrique du Sud. Après ça, photo papa, pardon. Na pesipe bango nyonso mbote papa Jean. Na le reste baba na ba merod. Na pesi maman Sylvie yuma na équipe mbote. Na pesi ma passa na ngai sanguni famille sanguni. Les deux jumeaux. Prière na nga butu na moya tabo yebite j'ai prié pour vous. Souci na ngeza que un jour pour soutenir le ministère. Boko pambwa. Glodina en Allemagne. Tanga na no classe. Ba les adon na yo mais tanga na no classe. To sala ba prière awanza babi que Glodia tanga na no classe. Audrey, il faut qu'on fait des prières. Tout ça, on va prière. Tu vas voir le résultat. Et nani, banana na Angola. Nzamba pambola Lisette. Nzamba pambola banana nyonso. Oboza na Angola wana. Nzamba pambola bino. Bo benga ngai. Tozo banda ba activité na sa prière. Je pense que déjà, à partir de lobby, tout ça, on a prié ngana bino. Nzambo Dieu donne nos salela à pambola bino. Boko zala de cité, nous expliquer mon tout que boko zala de cité.
Cette fois-ci, nous avons déterminé. Moi, tant mort, on a une retraite. Je pense que on a une vidéo. Une vidéo, on a salle, on a placement, on a villa, mon papa, moi, salle villa dans ma campagne. Quand on a parlé, membres, on a un musée. Qu'on a la seconde, kabamba lupang. Et ça pour te dire surtout une côte à retraite. To luka vie. Tant on a zo côte à retraite, on a zo le lapon na bana ngai. Ndenge nzaba ko pambo na bana ngai Angola. Ndenge nzaba ko pambo na bana ngai Afrique du Sud Amérique. Jackie ozobenga papa te ya Jackie na États-Unis. Nyong ozobenga papa te. Benga ngai. Na bosali Mireille Masengo te, nzaba pambole sikozali e nazano na mutema. Ata omona ito benga kitema na bangomba na kenda ko luka nzambe e na lelaki mingi pona bino. Ba papi papa nanga papi Chipoko landa YouTube ozolanda sur YouTube te landanga na YouTube po mikolo zo mona na te oza très occupé na musala landa ngai. Bande ko yusu boza na Europe komela ngai. Boko melanga ke pasteur to landio. Mwana na ngai ya mulimo pe mwana na ngai nzoto exaucé aux États-Unis nzamba pambola bino. Zoba message bo partager. Rodrigue na Afrique du Sud. Bozo ba message na zoba bo salanga musalo yo. Boza bo benga mibana nzai bo sala évangélisation, bozo ba message bo kabango. Lisette na Angola, zoba message au Kaboul. To bandi ba prière na bino. So to sambeli na tongo na poka to sambeli te bo comprendre nga boze belé bozo benga na zo resala ba répartition. Maman nesko découragé te nzamba kokota likambola yo. Likamba papa nzamba kokota. To banda ba prière, so moni bo pesa nga pour ba réveil, to comme ba 7h que ça bo benga. Vraiment nzamba eko maudire Caïn. Bana Caïn landa ko keno tango na livre. Natangi la verset 4, Genèse 4. Na bana 20 verset. So comment na simana libota Caïn bazali ki maudit bana ya bana. Metango batangi libota ya Dan kuno komona libota mususulaire mama Adana F baboti subana ba okuna ba progresser ki ndeti oto komona ba descendance ba Abraham ba Isaac na ba Jésus Christ. Mais libota Caïn perdu une famille maudite. Yo botam na famille. Et cette famille no balaka. Toke ne pas tozonge pas. Yo kokata singa célibataire. Famille no bosimba rambo. Yo moko sala ba analyste ozamona te koza kitoko. Ozana ba capacité oza courage. Hein frère. Au monde a dit que mais ta la famille na bino. Na nazana mbongo. Même attendre aux aussi moi quelque chose on a singa famille ko benda yo so na Jésus Christ. Et côté là que hier zaki na mbongo, ndiko na biso moi so zaki na mbongo, au rejoindre bande kono o bazana pauvreté, bazana célibat, bazana ba divorce, au rejoindre attendre au kota libala wana. Ngana sta mona que famille na ba bala raté. Ya na bango pa ko akeya aboti bana ti 6. Avant na pas na l'église 6 mois. Ayena bana ne 6 ona miso ba ke ba kaboli ba bana. Papa ngana zo kumama yo mtozo la ngai ko tout atona libala vandi wana te ngana mona libala pendant 18 ans bana 6 libala le camp il y a 24 ans et puis maman mokola zo zonga ndaka baboti nazala bakana ezali singe bendaka ko bate ngana za chance à famille na koma na mbongo na famille e ko benda yo moko mbongo e liansa salama eza grâce nda basala ko mesoko lukela ngo Jésus te ko benda yo oko comme instable lokola bande ko mususu wana tika ete nzambo die donazo sala apambola yo e na sima nango bolimbi sangai malile me chaleur za makasi na sima nango nani na sima nango Caïn kokoma errant Caïn zo sanzambe me ndoko zo tinika na kena musika boy na kende o matike so bato ba moninga ba ko boma ngai abiyaka nzamba bengi Caïn kende otango na livre na Genèse 4 nzamba ju Caïn abete caché a abi caché na zo beta yo mutakomona ko boma ote omoni bato mususu souffrir na yo muto sa la prière nzambe passe leki mingi bomanga ta ko boma o kufa te une famille maudite nzambe abike okokende okosala mambula 90 80 ans mais à souffrance ndo bomona tata moko akola asikoma mokola tilo somanda ko ta futela kufi sanda famille cotisée azozonga ti na ba mboka ake kufa na mboka na Kishasa tikelo côté na ville azalaki atikelo côté ake ti poto etikala ko yeba ba tinde la poto na ba histoire na poto ye wana kumu ozongela ko bongisa ba mituka na njili mekanisa njili mekanisa kasavubu dalla ba réclamation azaka na poto nazaka na Allemagne nazala muninga na motoko na ye tele tozaba na mika ke poto atongo ake kula kumkomela ba masanga ala na bakwiti mundela akangi yemba libosa kangi yemba la mibale ba chef vaccin bazong sa na Kishasa akoma ko kay bela ba français ko sona bana batikala na poto mais ya ko nyata so poto te ay ko rejoindre famille na bango bato alotoko bato ba whisky ay ko nzoka nde na kata makila réclamation que famille bande ko na Kishasa wa ba kola na bonne vie to ba famille na bonne vie mais nzoka nde quelque part réclamation ko réclamaka bango
kaka ser na bango moko nde abala nzambe asali grâce abali mpe mwana oyo ayebi nzambe ye nde azalaka mwa libala na ye. Mais le reste wana bato masanga bazana bandaka mabala balangwaka ake kutana mobali oyo lokola satana bayokanaka ake kutana mobali pa langwaka masanga mwasi na mobali masanga muta poto alingai kolongola soni azonga tina Kishasa awa kwiti na kwita atambola na ba couper bongo yoka français yoka sikoyo na masola poto ayebi na batinela mike poto mais ye nakata changu. Voilà. Réclamation. Qui est derrière? Et ça, Adam, Caïn, pardon, a sali soumekititi une famille maudite. Alabi okote langa, okote lenga na mutiloyo, okote lo sel côté. Alabi mes papas, vous m'avez dit que moi na kouf abi okufate quelque part les ngolo banini. Orobona mutumwa botama pauvre. Ayemo rezo senga liwa ki nzambe souffrance les gimi na kufa. Rien. Oluka okufa na 10 ans passé rien okufite ozomona mutako mukolo suki apembe mandefu apembe tina kata bazolo souffrance azo kufate azo vivre pas solo ya pauvreté instabilité échec. Combien de papa nana ba une église nana papa mona 4 églises le lazana ba 60 et quelques années abala ta botate pauvreté ndenge wana azora ba next azora bandaka bangar azora mo ba studio père ou melata sali 6 mois longwe bazo bimisa zo sanga mbo futa ba studio abali ta botité bazo esprit ya pauvreté balati lukato luka délivrance ayo na église na moi moko zo yambala moko be na moi moko ayede fo be ayembala moko okozwa délivrance tengenini l'air nazo tuna nzambe nzaba zo bisanga ke origine mabe bateka ba chance ndo zo mona papa boy soko ba pese kilo ko église fona luka e papa zonge l'église na vi otikata mwana moko papa zo tuna ngai non. Satan, le diable existait. Tala makamezo le kana monde. Tant nous autres ba image ya URSS, ça me fait mal. Satan aligné makila zo boma. Nazo tala ba bébé ba 2 mois o bazo la libanda. Ba bébé 2 mois 6 mois o ba la ba sali Yesu nini. Pour anima ba papa na bango. Bébé alikambo ba anja ba Tanzambe wana sali nini zo la na libanda na ba neige. Ezo nazo kotala ba image wana te nzamba zo mona ngana ezali boso na nzambe ba image na bino wana ba risi wana ba krena nazo tala ngote parce que ça me fait mal nakoka komona makila te nakoka komona makambo wana te nazo lela nzambe na bi pourquoi tout ça. Voilà le monde toki me pas Jésus-Christ, il est le souverain Dieu. Yebisanga papa makambo zolobo oui mais nakosala ndenge pona bima na makambo on va faire des prières nazo la soka ba makambo ndezo komela bato na lingi to sala sujet de prière. Yebi sans nzambe ke nazo bima na singa famille na biso. Singa famille bato babala kate. Singa famille makambo simba kate. Makila famille yo. Sona bota mana famille mususu, famille mafuta, famille santebe, famille mulenge me nakuta na makambo te. Mais lokolo na bota mina famille ka bongo, famille ka bengele. Nde bakuna babala kate babota kate. Mais yo lokolo ndimeli nzaba die donné, oza capable ko kata singoyo. Obima na makila famille bato babonga kate ba restera kate. Makila bitumba, makila kindoki. Pelisa moto yebisa nzambe na zobima na makila famille oyo to sambeli nzambe l'Éternel des armées banana yo obazola nanga partout dans le monde bakanga bila singa famille bakanga bila makilo bato babonga kate ba resela kate makilo ba bela ka pamba bakoksa 50 ans il faut bakufa bakoksa 50 ans 60 ans il faut bakufa bakoksa mwana soka zokola bien alza na bonne étoile na ye il faut ça 30 ans 35 ans kufi nzambe na ngai singa oyo azobima na makila famille oyo makila instabilité makila ba chèque banano bazo bima au nom puissant de Jésus-Christ singa famille zo katana lien famille zo katana au nom puissant de Jésus-Christ banano bazo bima na makila pauvreté banano bazo bima na singa famille makilo makambo simba kate moto na nzambe Jésus-Christ qui dit sa moto na yo parce que tu nous as dit que je vous ai donné l'autorité de chasser les démons les esprits impurs. We kota na via bana po bana balanda makila ya liboso makambo ya liboso akutana nango yango baleki bazolanda makambo mama akutana nango yango bana basi bazolanda makambo papa akutana nango yango bana mibali bazolanda via papa zalika komela ba cigarette kolanga masanga yango bandeko bazolangwa Jésus Christ singo ezo katana bana no bazobima na makila famille singo ezo katana bana no bazobima na makila pauvreté singo ezo katana bana bazobima na makila ba maladie ya diabète ba maladie ya cancer maladie o papa kufa nango bana papa komo kufa nango maladie o mama kufa nango yango bana pepa singo ya famille makila familien famille ezika moto pona bana no obazolanda nga ekatana au nom puissant de Jésus-Christ tozo sambela nzambe lisusu. Deuxième sujet
na monde d'esprit baloba maloba ke bana papa André babala totala bana mama Marie babonga na vie totala babi ke bako resir te bako bala te bako simba mbongo te ata bakomi na mbongo ebele fo batika na maboko pamba yebisa nzambe na yo maloba na bango nazo boyango. Jésus Christ il est la parole à Yesu Christ aloba pona batu yango ne lata nzoto na nga elata nzoto na vie na nga me maloba batu ezala kota bo papa na nga basaka maloba ezala kota bo mama na nga basaka maloba ke bana na biso toko sepela te toko bonga te ata tozana mboka o bato bazoko zwa quelque chose me biso to simaka ya biso makambo simba te ata na mboka o bato bazo vanda pe baza stable menga na zaka na kata instabilité maloba na bango nazo boya maloba na bango. Jésus Christ de Nazareth, tu nous as dit que toute langue qui s'élèvera juste contre toi tu la condamneras. Munoko yeso zo tambo les autres tombo ama eloba mabe pona nga nazo condamnango nazo condamner maloba ya pauvreté maloba célibat maloba ba divorce répété maloba be chèque maloba déception ngaité ngana kozala de cité ngana ko réussir ngana ko bonga ngana ko balaka ngana ko tambola mokili na ko mata ba avion ngana ko sala ba fere ko simba maloba na bango mabe ba parole négative ba parole malédiction ngana zo boyango yanga libale ko kufa te ngana ko kufa na maladie te ngana ko échouer te ngai fona bota ngai fona bonga na vina matana resire maloba nyose zolo bana wali bota maloba nyose zolo bana monde esprit ke ngana échouer na vinga na ko échouer li société démarche nanga voyage ko simba démarche nanga mariage ko simba démarche nanga ba faire ko simba nyose yanga ko simba maloba na bango nazo boyango au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Troisième sujet, posséder d'un esprit impur qui la rendait infirme. Et ça dans le monde d'esprit assistant esprit bazu ba bambio. Balbi que moi na batazali en bonne santé maman o ya Luc 13:10 azalaki en bonne santé mais bazu molimo ba kotie pa moi na comme infirme. Babi posséder d'un esprit impur qui la rendait infirme. Molimo mbindo tant que na mutu et comme c'est infirme. Mutu nyonso azana problème, maladie imposée par l'ennemi Satan. Ozo la zo kota bopito ya ndenge na ndenge solution zo amate imposée par l'ennemi Satan. Esprit ni bacheyo lelo zo sala ba 6 mois en hôpital ou lelo zo la ba repos ba 2 mois bo sala musalizate ba maladie incurable prostate cancer nyonso ba rein ba maladie nyonso yebi ke zo zang so kimia tantôt ki kingo pasi tantôt ki mokongo pasi ozo ka mokongo zo bukana ba infection zo ba traitement zo silate a moto na nzambe zo kota maladie nyonso zo zika moto zo kende les esprits impurs maladie tozana nzambe moko o azale docteur des docteurs le médecin par excellence c'est Jésus-Christ de Nazareth. Yo maladie tika bo moyaba na nzambe yo maladie tika bo moyaba na nzambe Bible zolo ba que c'est en travers ces maîtrises que nous sommes guéris et c'est là que Yesu azo sete na maboko na makolo mo parana mo panzima kile sopana pote libota o bazolo na de bazala guéri une guérison miracle Jésus-Christ de Nazareth le docteur des docteurs le médecin par excellence c'est Zayo maladie yo zo sauter ezo kende ezo tika vie abana na nzambe au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Tozo ebisanzambe ke nazo bima na ba mabala butu ba alliance butu ba mariage nocturne olota kozana mobali otali pe bilambe poli mobali otali pe bilambe poli moi c'est pas tellement constater que oui na autre kozana mobali non et ce sont des sorciers bazo invoquer esprit na yo bimiti na monde d'esprit ezaka na chambre on était ba bendio o eti na monde d'esprit mais esprit on a très méchant ndako neza sans protection Jésus à côté l'autre na chambre kaka na mbetu no wana bo passer ba rapport wana si comme mutabongo incompréhension dans les mariages ba infection ezoaka traitement si la kate stérilité ba avortement esprit wana lingaka te moninga abala bota akolingate parce que abiko kopesa bolingo na mobali na mokilo yo mobali nyoso butu mwasi nyoso butu mari spirituel femme spirituelle a sauté nzoto na ne koma moto nzoto ne koma danger de mort abimatika vina yo omona zobala ozomona te ba avortement zo salama ozomona te ba déception ozomona te le postulation nzoto bebaka ezami sala phénomène femme et mari de nuit obino bobenga menga bengango phénomène femme esprit phénomène femme et mari esprit parce que atana moi ayaka bo passer les rapports c'est le mot azo bisangai amona appela la liberté pour ponye yibi amoni porte fungwami akosutuka bo azali mobile azo mona ngone ndoto me akosutuka oui amoni pe yewana bibia ke amoni pe a sous-vêtement ezate sous-vêtement na se dans le niveau ya possession démoniaque a mari de nyoso femme de nyoso zo troubler vie na zo troubler foyer na yo ndozo mona makambo mobile zo simbate ndozo ko mobile zo ba mokongo pasi ndozo mona makambo zo simbate ndozo mona mwasi ba vze mezo bima ndozo mona bosona ka mikolo so butu na moi présence ya mari de nuit moto na nzambe zo landela mobali ya butu a troubler le foyer oyo mobali ya butu a troubler mwana mwasi oyo mwasi ya butu a troubler garçon oyo a troubler libala ndako na moto zo pela esprit ya mari de nuit kende esprit ya mari de nuit kende esprit ya mari de nuit kende
te moto na nzambe ezolandela yo nazosala divorce total bino mibale bozokabwana Jésus Christ azokabwana bino azokoappartenir na Jésus Christ naza bongisela ye mobali yo satana te kindo kya famille bokobala bana bino na butu te kindo kya famille bobalisa mwana moko yo tato bima na vie ya bana no basi yo mamo tika mabala bana no mibali au nom puissant de Jésus allez bima na banzoto na bango quitte, parce que Jésus-Christ m'a donné l'autorité de chasser les démons. Je vous ordonne de libérer les enfants de Dieu. Quittez au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Je pense qu'on va faire la continuité de ce genre de vidéos. Il y a un combat spirituel. Je vais un peu prêcher et on va passer dans des prières de combat, des prières des autorités. Napesi mokili mobimba mbote, Chichi Stevois na Angola napesi mbote. Bana nanga nyoso na pese bino mbote bozebele bobenga pasteur Dieudonné bo soutenir l'église à pasteur Dieudonné. Je paye la maison ndenda ko ezabo, je paye la maison, je paye le courant, je paye l'eau, église zofuta maina courant to soba carburant chaque jour to zana kata Congo awa nous avons des problèmes de carburant courant to soba carburant chaque jour, c'est $5 par jour avec les recettes de combien Dieudonné liaka melaka nazocha ba biloko na télé na ba machine boye po et pesanga bo landangai. Ça demande beaucoup d'argent. Bo soutenir l'église basunga rango bozala lokola ba Tabita, bozala lokola ba Corneille, bozala lokola bana nzambe yesu basunga musala nzambe. Soko pesanga bon espèce te lo ba papa na tindelio mixer vidéo et sala ba internet oyo. Tindelanga téléphone na makasi ta 125 Samsung iPhone. Le papa n'a pas de iPhone, on a quelle chance de son iPhone. Il y a autant de gigas pour tout ça, la vidéo, 70 minutes, 30 minutes à prédication, 30 minutes à sujet de prière. Et qu'on a bien. On a aussi la capacité, on a l'élite, on comprend que Bolini papa n'a binoté. Amen. Nzamba a donné à Pambola Bino. Nzamba a donné à Pambola Bino. Jackie, maman Jackie aux États-Unis, Bengangaï. Église ACK sans filet bino. Pasteur Dieudonné bikam officiel télévision ngayeyo na zongeli bino vraiment bokozala de cité. Muso